Bonjour, bonsoir. Je m'appelle Jean Mayaka. Vous me connaissez parce que je fais beaucoup de choses, entre autres le bénévolat que je fais comme président de la communauté congolaise à Washington Metropolitan Area. Et puis, j'ai beaucoup d'autres occupations, mais aujourd'hui, je suis venu pas vous parler en tant que président de la communauté, mais en tant que président et responsable de la compagnie des taxes et de consultation qui s'appelle One Vision First Consulting and Trading LLC, OVF Consulting and Tax. Les activités que je fais, c'est la déclaration des taxes, return, et puis je fais le business consulting. Donc, je suis consultant en gestion. Si vous avez des problèmes de taxes, vous pouvez me contacter. Ou bien, si vous avez d'autres problèmes concernant la création de vos business, comment vous pouvez vous y prendre pour déclarer vos taxes, comment vous pouvez aborder beaucoup de problèmes d'ordre administratif, vous pouvez aussi contacter Jean Mayaka ou bien ma firme de consulting qui est One Vision Consulting. Alors, lelo nakolobelabino na français et puis na lingala. Donc, je vais combiner le français et l'anglais et le lingala, je m'excuse. Il y aura aussi un peu d'anglais dedans parce que makamoto solaya tax et ba terme mingi eza en anglais. Pourquoi lelo nazui décision ponaya kolobanabino? Parce que nazoka mituna ebele taxe zoya nani akoje kozwa mbongo mingi nani akoje kosala tax nani akoje kosala tax te pona nini bino batu oya yeye moko azuyo mbongo ebele mususu ayepe ye moko azu mbongo muke pona nini batu mususu aza marié moko azu mbongo mingi mususu azofuta leta. Nde ba réalité eza ebele bombani na sima ya oyo boyokaka déclaration ya ba taxe. Alors biso bato to salisaka bino po to préparer ba taxe na bino tomonaka pasi mingi ba problème tozalaka nango eza nini moto akoya en tout cas année oyo bimiselanga $15,000 ata bino moko. Donc biso to koma neti bato oyo bazo créer mbongo mais ezalaka bongo te. Donc, il faut deux fois batoba zala informer comme ça boye ba réalité ya taxe. Tax return nenge zawa et koche ko pesa yo mbongo mingi osali makambo mingi oyo ozala ki nango en suspens ou bien tax return et koche ko dindi sa yo na makambo ya mbongo. Donc réalité wana to koye bango lelo. Batu mususu bazwaka mbongo te, bangonde ifo bafuta leta. Bisonde ngale lo na zui decision na explike na bandeko, nini esala kandengo wana. E pui, batu bayeba ezana preparasyon munene okokiko sala po ete na suka ya mbula o ganye mbongo mingi. Si tu ne pa prepare, tu ne peux pas aussi recevoir beaucoup d'argent. Maintenant, entrons dans le vif de notre sujet de ce jour. Nakosala tout nasala ba émission yo en trois épisodes. Lelo kolobelabino nani akoje kosala tax, nani akoje kosala tax te, nani akoje kozwa mbongo mingi, nani akoje kozwa mbongo mingi te, et puis natali sabino qu'il y a aussi des conséquences soki déclaration na tax na ya tax na yo eza conforme te na ba loi ya IRS o boyebi Internal Revenue Service ya gouvernement américain. Sekele moko bato bayeba kate biso bato to utaka na ba mboka mosusu net Afrique quand on vient aux États-Unis to banga ka immigration soki oza na mikanda te. Mais je vous dis que ezana iloko elekimi immigration na bobangi oyo américain zo tambola na nzela olandie na sima olobi IRS moto pakata nimbam bino boye bien hote biso
comme tu as informé, tu yebi IRS est l'institution la plus dangereuse, compliquée, oyo ekoiko, bébé sa vie na yo, to ekotiko pesa yo mbongo, ce qui osa bien préparé pe informé. Donc, Américain yo moko abanga ka IRS ma kasi, mais biso, batuto yebi Amérique malamu te, to kanisaka mbongo, il faut lokotango, mais ce qui est bébé, ne wana problème ko découvrir que IRS aleki immigration na Bobangi. Qu'est-ce que nous allons faire maintenant? Je vais vous dire ceci. Préparation a besoin mbongo mingi na taxe et bandaka. Tango employeur na yo azo ko engager yo na musala. Quand on t'engage au boulot, c'est là où tu dois décider ce qui na suka ya mbula okozwa mbongo mingi ou bien okozwa mbongo moke ou bien okozala parmi bato les malheureux oyo bango bafuta ka l'état au lieu que l'état futa bango. Tout commence avec le document oyo to bengi W4. Motonio sa yebi document oyo W4. Document oyo er yo va pesi yo offre d'emploi. L'entreprise t'engage, tu deviens leur employé. On te donne ce formulaire-là. C'est comment tu remplis ce formulaire, W4, qui va déterminer comment ton employeur va te couper les taxes et cela va impliquer le montant oyo okozwana suka ya mbula. W4, bo moni angwawa, ba tuni ba question. Ma question très simple. Est-ce que vous avez moko, ce qui vous avez moko balate cha 1? Est-ce que vous avez moi si cha 1? Est-ce que vous avez salam moko cha 1? Ti total et copesa na colonne, ligne H. Total waneza yo moko moto yepsi bango zanani. Nde sikoyo, total on a na ligne H. C'est ça ce que l'employeur va considérer pour te couper les taxes. Maintenant, est-ce que Motoyo, après cette situation, il y a normal T, dans le formulaire W4, est-ce que à cause, est-ce que à cause d'un problème dans l'État? Non. W4, est-ce que yo oyeb sa employeur, olingi ba kata kayo tax ndenge nini. Okojo kozala marié, moyefsi bango bo kata nga tax neti célibataire, single. Yo moko moto décide. Eza infraction te. Okoye kozala single, me oyefsi bango bo kata nga, ozana single na bana te, oyefsi bango bo kata nga tax neti na zana bana 5. Wana yo moko. Ndenge olobiawa, ndenge kompani na yo ekolanda. Et puis, esa infraction T, c'est comment tu es en train de dire à ton employeur akataka yo ba taxe. Nde wana komona paycheck na yo ekoya soit bakati ba taxe mingi mbongo okene nango na tax na ndako muke ou bien bakati yo taxe muke chaque 2 semaines ou bien chaque semaine selon fréquence ba futa kayo. Ok, nanda mbongo, mingi nanda kutomuke. Yo moko siko yfo deside. Est-ce que erbazo futaka yo au courant de l'année de janvier à décembre, olingi yo kenda kanambongo mingi nanda ku, na poche, ou bien olingi ezala mwa muke, mo bomba kanda mbongo, mususu, po okende ko ganyan yango na erba ko de, okosala deklarasyon na yo a taxe. Nde décision difficile na biso nyoso batoto salaka. Yo sikoyo, so ki o yebike, ko sala ekonomi eza pasi, o lingi ba bombe la kayonda mwa mbongo, na ba taxo bazo kata, kom sa na suka mbula ozu mbongo ebele, décision na yo wana eza mabete. Mwa par exemple, sui marié, me, er na ko yeb sa employer na nga, je peux dire, bo kata nga tax net na za single, bakatinga tax net single. Donc awa na cheka ka un moko ekipete soki za realité ou pas.
Nache 1, moko msu nache 0, 0, 0, total nanga 1. Employeur nanga wano kata nga tax net naza na balate, naza na mwasite, naza na banate, ba kata nga tax kaka ya mutu moko. Siko, so salinde ngwana ba wakata yo tax mwa ibele, ozoke na mbongo nanda kumuke, siko yo, avantage za na suka mbula, ba kata yo tax mingi, erba wa deklare tax na yo, ba zongi seli yo mbongo nanda. Mutu mususu alobi, ozwa loyer, transport, kolia, bilamba, sap, nini boy, te, chaque semaine, il faut na kina na mwa mbongo mwa mingi. C'est-à-dire, Motowana, akochaba un partout, total na yo mwana ba 5 ou 7. Motowana, taxe bazo kata ye 0. Ou bien wakata kakamuke. Motowana, en faisant ceci, assez à une décision na ye, na souka yamboula na era taxe. Ye akofuta l'état, parce que a bombi mbongote. Maintenant, mukumba wane yaka, na biso bato. E komi ngambu na biso bato to. To prepara kaba tax. Mota ayeli yo, nasuka mbula oyo, employer apesaka, mutu nyoso asali, document to bengi W2. Mutu nyoso asali musala tout l'année, nasuka mbula employer apesa ye, form oyo, to formulaire oyo, W2, donc W2. Oko mona era koya nango na biro na biso batoto sala ka to prepara ka tax. Nga so chika na tali W2 na yo na yebi ke oko zwa mbongo to oko zwa mbongo te. C'est facile. Me yo moko yelinga ta W2 bache awa wage. Donc mbongo na yo zwi ane mobimba eza oyu. Siko yo bakati yo combien na tax federal. Moto achaki kaka mutu moko na W4 bakati mbonge bele na tax federal. Et puis ezape o bakata kana gouvernement federal state na yo. So vana na Maryland akata yo tax. Virginie pa akata yo tax. DC akata yo tax. Siko yo nga so na ZW2 deko zokota na biro na nga. Natali yango. Na hebi deja motoyo akozwa mbongo mingi to akozwa mbongo mingi te. So wakati yo federal tax muke. Espoir za teko zwa mbongo mingi. So wakati yo state tax muke. Espoir za te. Don. Moto bakati mingi. Paske na W2. Mutumso wa mwona, bakati nga federal, bakati nga social security, bakati nga medicare, bakati nga state. Na uza mbongo ebele, na. Na W2, mbongo ezonga ka, kaka tax ya government federal, na tax ya state. Social security eza oyo, eri yoko kuma mukolo, government bando ozongi sela yo par mwa. Medicare wana, kola ndango kutute Medicare parce que oyo wana nde oyo basalisaka bato bavandi na ndako bazana unemployment bazo vivre na ba full stamp e kenda kana bango donc social security era okoma mukolo bazo futa yo mbongo na yo bombaki federal na state yango wana bakofuta yo na tax na yo ya fin de l'année donc décision mingi ezala kana biso bato to salaka. Décision est à la cana. Moto azo préparé yo ba tax na yote. Alors, na ndenge toza na W2 ou W2, batumus oyo batubazwa kango ezaba oyo bazaba employé. Donc yo ba engagé yo na musala, oza full time. Donc ozwa W2. Moto yo ba engagé na musala te, aza contractant va pesa va kate la ye chèque va futa ye va komi chèque boy va kate tax te ye na suka mbula va pesa ka ye form 1099 1099 ou 1099 na ba ou va lo baka français ya ba français biso ba tolo ba français ya ba belge tolo bi 1099 1099 miscellaneous
Oyo ezaba contractant moto bakata ka tax te bangaja ye te na musala za full time te asala ka pona contrat akozwa oyo. Problème ya forme oyo 1099 miscellaneous bakata ka tax te bakopesa yo kambo mubimba oyo zwaki yo moko kende ko sala ya yo déclaration ya tax. C'est-à-dire so yelinga forme 1099 miscellaneous yeba ke bakata tax te eloko aliboso tozo mona yo kofuta leta soki obanda kokende koverse avance te na IRS chaque mois. Bato mosusu bakende koverse avance chaque mois comme ça et bakoya na forme na bango oyo baye na bareçu oyo bazwaki na IRS tokotisa yango ekoma net bakata yo bango tax wana nde bakokozwa mambo. Mais ce qui est en forme 1099, miscellaneous, ce que tu dois faire, ba dépense nyo sozo sala pona musala oyo kendaka. Il faut bombaka ba reçu. Ce qui est bomba ba reçu te, oyelinga ka forme oyo, obandi ko yefsanga na futa carburant boye, ko lia boye, téléphone boye. Je ne peux pas kaka ko commander ngwana. Il faut des documents, supportive documents. Tu dois venir avec les documents ba reçus. Nde wana ezakutu pona ngate. Moi, je peux ne pas avoir ça. Mais IRS, na gouvernement, ya state na bino, ba komi na tendance, ya ko sengaka ba reçu, ya ba dépense nyoso oyo, o déclaré na taxe na yo, en rapport avec forme na yo 1099 miscellaneous. Et komi forme moko, ya passe. Na DC par exemple, dès que ba moni forme oyo, forme en anglais to lobby forme, na français formulaire, dès que ba moni yango, eko che ba dépense automatiquement, ba komeli yo lettre, prouve que ba dépense oyo o tchaki, effectivement, o salaki yango. Donc tu dois kope sa ba reçu, na ba preuve nyonso. Ba tu mingi akoya na salaka. Chelanga mileage à voiture, c'est-à-dire kilométrage ou a consommé pendant camion a été consommé pendant l'année. C'est bien bon, mais tu dois avoir des preuves parce que bah kilométrage wana IRS a koma ko senga ba preuve mingi parce que a yebike moto so a checka kilométrage dépense na ye et mati et kiti si niveau ya revenu. Et puis, il m'a dit que c'est lié, refund na ye. Mbongo yo bako zongi se la ye. Donc, revenu so eza likolo, oko zwa mbongo mouke. Maintenant, revenu, refund na yo, eza mouke pe. Mais si ko yo, so ki revenu na yo e kiti, po o tche ba depense diminue revenu, refund na yo si ko yo ko mata. Donc, revenu na yo, na refund na yo, baza na relation inverse. Revenu so e mati, refund e kiti. Revenu so e kiti, refund e mati. Donc, batumi basala ka jeu wana, revenu e kita, avec les dépenses, comme ça refund e mati. Or, IRS a yevi ba jeu wana, il faut ko zala na ba supportive document. Du 1er de janvier au 31 décembre, au sombi lunch na musala au bombi reçu. Oké na réparateur na yo aba voiture, abongiselio voiture au bombi reçu. Facture parce que na facture wana ba komaka marque voiture na yo kilométrage oyo côté li nango donc mileage in et puis mileage out. C'est comme ça que tu peux ko pè sa preuve na IRS. Voilà. Na janvier ou bien février, na kena na mécanicien, reçu na nga yango yo, kilométrage za la ki otan. Vers novembre ou bien décembre, na kena na réparateur, mécanicien nga, kilométrage yango yo. On peut voir entre janvier, décembre ou novembre, basa les soustractions, on peut voir combien de mileage oyo yo o consommé, voiture na yo y consommé pendant l'année. C'est une des preuves. Mais batumingi baya ba oh chelanga 25 000 miles un camion nga consommé.
Si j'ai dit, bon, j'aimais ça, le lendemain, on t'écrit. Tu dois prouver, au plus, ça va prouver qu'effectivement, camion a eu et consomma qui va mal. Tu vois. Aéré, ça fait un ami sur le parce que, Batumingi va déclarer qu'il va dépenser belé sans qu'il va avoir une preuve. Believe me, ce qui, au pessi bango preuve te, mbon onyo so zwa ki wana, wako senga yo ozongi sa. E wana yko makali susu biente, batu mingi, omona ko force yo, ah no, tax preparer, ngana sala ki ba depanse yo, tchaka ka depanse, nazana ba preuve nandako. Erba wako mela ye, motali vosa obenga yo. So ki olobi ha, mema ba preuve, ah te, me yo tchaki ango, et comme il y a un peu de salaire qui taxe. Donc, je conseille à vous bien, à vous, parce que si vous avez un taxe préparé, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu bien, tout ça, vous avez sa publicité. Mais ce qui est bébé lié, vous avez la faute de yo, vous avez la faute de yo, vous avez un peu. Il n'y a pas seulement bato bazo salaka taxe les clients. Il y a aussi bato yo bazo préparer biso ba oyo. Donc il y a beaucoup de choses qu'il faut suivre à la loupe. Donc mosala to salaka ezan été trusted job. Donc gouvernement a pesi yo confiance. Ba singa biso na ba fingerprint. Il faut za la moto mo crédible. Faut ça la taxe parce que tu travailles dans la banque, banque a pèse confiance à tindé le chèque, client a lingi chèque ou imprimé sur place, a zui a keilango, batinde la vie sur credit card, mota a lingi mbongo ne kota na credit card, visa ou master, ou tchè na kati, ou pèse client, se pèli a kei. Donc, exam salamon ya trust, confiance. Tant que ba pèse yo confiance, ba sali yo background check, na ba fingerprint, tout ça pose wa. Ifin na yo electronic filing ya chaque moto azana bureau ne a tax donc eloko wana electronic filing identification number eza eloko ba pesa ka bato ba sala ba fingerprints donc so ki ba monika yo zo kosa ba ko botola yo yango e ya the tax preparer oyo ba kota ka même prison ba koti si ye prison. Parce que azo kosaka azo salisa bato ba ganya mbongo ebele donc eza musala moko ya ngambo. Alors client na bato bazo sala taxi fo ba misale sana. Donc moi ce que je fais client ya kana pesa kaye conseil eza boy tala ndengo sali. Tu ne peux pas ko déclarer 15,000 pamso nga 7,000 ane openza bato susu mwana ayo koswani sayo ah. Yo linga angate, kamarada nga opesiye 8,000, ebo nga oloba 2,000 ya pamba. Mais qu'est-ce qu'on peut faire? Nous ne décidons pas. Nazwa kliyamo, par exemple, à Outi, Pennsylvanie. Aye, ah, na sali tax, aza marié, na bana mi bale, mbongo ebimi $5,000. Client atomboka alingi obima na birote. Ah, ma obima na birote po nanini. 5,000, c'est beaucoup d'argent, il faut prendre. Ote! Nga na uti mosika na Pennsylvania, na leki Baltimore, na leki bamboka nyoswana, na yeka kepana yo, ebongo pesa nga 5,000, nga na kozwate, il faut baki sa. Mais, c'était grave, moi je suis allé, heureusement, na ndeko moko to coopera bien, aza la colonel azawa, aza la ipe parmi ba client bazoze la libanda, Nabi mon colonel on lobaka swahili ndeko yo azoloba swahili na yebi swahili te expliquer ye ngana kabula mbongo te mbongo ezo dependre na ba document na ye na oyo ndeko expliquer na swahili abi no azamuto mabe na tiki Delaware na tiki na Baltimore na ye tiawa ba tax preparer rebele na leki yazo pesa ngaka 5,000 azama be c'est un mauvais monsieur. Mais qu'est-ce que moi je peux faire? Donc, ngamuto memaka eza yango wana. To sala ka pe counseling de fois. Eza te ke toza te ke musala to zwa po to sala counseling. Donc, toza na ba famille mususu ko swana ba ko swane la yo na bureau.
2 heures, balingo bimate. Ah, mobali akosa anga, embo. Donc, mais to sali sakabango, eza musala pasi. To zwaka mwa mbongo, mais mbongo ya pasi. Yango wana ifo de fwa ko pesaka conseil na bandeko. Tax, eza mbongo obligatoire te ke l'Etat ifo apesa na moto. Tax, eza ndenge yo osali préparation koma kozwa mbongo na fin de l'année, nde eko décider combien yo kozwa. Donc, maintenant, statut ya taxe. Lelo peut-être toko suka quelque part wana to ume la mingite. Eloko ba bengi statut ya moto na kosala taxe. Tozana statut to bengaka na mokili nenge to yebi officiellement marital status. Donc statut ya moto soki aza célibataire, marié, divorcé, to aza motande single mom ou single dad, single parent. Donc statut wana oyo ya l'état eza différent na statut ya taxe. Donc, na taxe, toza na ba statut 5. Soit, moto aza marié, azo sa la taxe na ye, ensemble, na mwasi na ye, mobile na ye, famille mobima, azo sa l'ensemble, to benyango, married filing joint return. Toza na statut ya, bato baza marié, po ba vandaki na ba différentes ndako, pendant plus de 6 mois pendant l'année, ba décider ba fal. Va déclarer married filing separate. Wana eza deuxième statut. Mais na statut wana mwa sera kosala ya ye, il faut acha information mobali, mobali era kosala ya ye, acha ba information a mwasi. Soit ba pesi avantage na oyo, ba diminuer na o mususu, vice versa. Troisième statut eza single. Single, eza mojingile, moto aza yemoko, aza na mwasi te, aza mbali te yemoko kaka, mwana te, loko te. Single. Mena toza statu moko, oto bengi head of household. Donc mutu yanda. Head of household, sepa n'importe ki aza la statu wana. Batu mi ba wela kango po epeza mbongo mingi. Head of household eza, moto aza, na mobali te to na mwasi te me azana ba dependant, c'est-à-dire azana bana en charge. Ye wanande statut ya head of household. Cinquième statut eza widow, widower. Oye wana moto, pendant l'année akufeli mobali to akufeli mwasi. Ba pesi ye statut wana akosale langoka pendant l'année, ane ko ya wana mosusu ako deklare yango lisute. Donc, 5 statut. Maintenant, yo oza marié, oza la taxe na yo. Mobeko ezake, moto oza marié, il faut sa la taxe na ye, na famille na ye mobimba. Ça, c'est la loi, eza ndengwana. The rule of thumb. Oza marié, il faut sa taxe na yo, na mwasi na yo, na bana na yo. Bino nyonsu. Batu mingi, baya kaono, sala mwasi na nga apar. Pona nini? Parce que, epesa mbongo mingi. Na yosa yivino avan. O eza married filing separate. Il faut prouver que plus de 6 mois, bo vanda ki moto na moto, kote mosusu. Me statu wana, eza mabe, epesa mbongo mingi te parapora, o eza married filing joint. So, bo sang si bino nyos ensemble na married filing separate joint bino nyos eko pesa mbongo mingi married filing separate pesa mbongo muke. Mais, bato baza marié ba msu ba linga, oh no, chaviso head of household, ba bi manet single dad, single mom. Donc, ba chata reference teke ba balana. Balo ba waza celibatera na bana na ye ope. Wanande pesa mbongo mingi, yango bato ba wela kango. Mais le problème est que ce va moni que vous avez marié, vous sans un bon goana, vous va nous zongi sango. Et puis, statut ya
Oye pesa aviso mubulu yangu wana head of household. So bat bakaboli bana ba laksine ba balanate e pesa mbongo mingi. So kie bebe libino donc votu na tax preparer te. Tax preparer au pesa bino conseil. Me kita bino bola nango ou bien bola nango te. Now tozana bato baza marié. Ba lobio sala biso a part. Mwasi aye mobali aye na bana na ye bon lo bateke toza marié po monge mata baza sikoyo batwana par exemple na bana baza na plus de 18 ans bana bazo kende college to university mwana sikoyo basenga kana ba université basala formulaire na internet online ya financial aid bana ba iza ba innocent ba yebiteke ba para basi bakabwana na makambo ya tax. Mwana era zo sala formulaire au loba ah mes parents sont mariés a chekuna marié université a zo formulaire a bandi ko travailler ba pesi na mwana approval ba lobi non to pesi yo aide ya mbongo ko tanga après ba senga nini copie ya tax era ba senga copie ya tax sikoyo mwana azui kopi swati ya mama swati ya papa o ya salaki ye moko batali boye oh na formulaire lobby para baza marié ndenge ni na tax lobby moto na moto za single mom single dad probleme bandi ba école financial aid ba kuma ko travailler en collaboration na IRS donc là qu'est-ce qu'ils vont demander ils vont imposer ba para bazonge la tax ensemble. Donc mbongo nyoso bazwa ki odesu basala nini bazongi sana leta. Conseil meza ya mabe meza ya mwa bien pona ka wana. Soki mwana wana mama mutasenga ki se mio mwana komake papa za o mama za single mom wane koleka. Mes mwana za inosa yebi makamu na bino kop na bino te a komi normal boza na chwate fo bo changer bo sangi ensemble bo sala tax amendment. Tax amendment wane ko kitisa mbongo il faut vos zongi sana leta o bozwa ki en plus. Donc il faut vos la conséquent er vos opona ba statut na vino ya ko sala tax. Na banzi pona lelo eza episode ali boso pona makambo ya tax. Toko suki sawana makambo su toko yana ngona episode ya mibale. Bokotuna me yeo ya zolo baza nani. Ngana za na kompani na nga ya tax. Et puis il y a business consulting. Et ça, na 8120 Fenton Street, na downtown Silver Spring, Maryland, zip code 20910. Et ça, na suite number 204. Année passée, nous avons la troisième floor, année où nous avons la deuxième floor. Je vais répéter ça en anglais. My company is at 8120 Fenton Street, Silver Spring, Maryland, 20910, suite number 204. Merci. Botinde la viso ba remarque au bozanango, mais sinon, ba question na bino pe botindango, poto aborde ango na prochaine édition. Bye.